chanjo. Yahweh c'est trop, oh Yahweh moi Yezali Sosuta. Sur la terre sauf qui peut. Mélodie. Mélodie. Papa. Il y a votre là. Ma kaya wa dans la TV. Il y a votre là. Oh mon Dieu, bijumbi avant. Bijumbi avant ni ngale la garçon ma kaya. Maka bomba ne kana be ngati chérie. Mami ni bomba ne ngale la makaya. Ba lo bunda ne bokilo na. Ya solo. Zina nga bijumbi avant soka atie muna bene. Sisi ma feduka. Oye bisanga. Chante dia, dengale la badoyo. Ya oyo mela madio dina bomwala. Pona bin mami ni bomba ndani na ba. Okoma na tendance ata bozo solo. Muyo zo masaka ka vo. Zo masaka volume. Na binde mami ni bomba ninga théâtre na bango na chante. Fi mobimbo zanga tendresse yango na papier nzolo aboya ne ko bala batu mwinda bala mundele pona mamba mindele balobaka nyonso na se. Mindele. Otie volume makasi. Siko fona gaga. Na dimne basi. Papier nzolo. Masa na ngana. Ota to kola za obenge ebango. Akenda mikila zung si identité normale na papier nzolo. Pisco. Abala mundele. Mais bajo jouera vrai. Tout makaya buka nga panzi. Na biso place bijumbi avant atala kae. Banque mondiale. Soka yoki bomona. Mane. Zo mutuka Santos. Mbala moko code. Soki bi avant abo abengi mane. Yeba no code kiti asi. Yeba ko kite bisote pour la provision. Azara ere musomona soka muna zo benga butaza na États-Unis. Wala mutambongo blague te ba niveau bambongo ba ba. Provision sili bo epe am bijumbi avant azala tozanga. Na bien. Oyebi kina na jeune na boya ko yebisa odo 18h05 koki. Zula ngana ta secret mo kuna na fungola. Bon on a prié na apena masolo solo na s'il te plaît. Sana mo rapide. Ni bloque ça de joli ya kama. Na banda na secret. Na uti na nzala banda tongo na banda na bloque olia. Zula ngana fantana na fungola bestoma. Ça va. Sana mo rapide s'il te plaît. Zala faut à moi si malamu kwa jidi tumba compresseur la petite ozebi. Ya la ka 3h à 4 pongi pona mobile na ya sambe. Songa la na moi si le quoi vraiment ndena kumisa nzambe fort. Osubila tela neto komona na ba télévision. Musuba bilatela ba oyana mo vraiment. Bilatela musulu wa muto bota maga urs. Après ko zonga mutu. Ba tedao. Nzamba fika boy. Non na lobby. Ofongoli carré ba Jo mata masikini so avant que le nord so ba ira zalaka bataza corriger bango. Masa nanga Jo mata masikini écran plat. Ata yo tango zena kimokili za olata boy. Et pendant neni iso bina so to petit bina mo to sentir bina ilo ba to so ba bonjour mutu so yebi ete après so ga mboto pas se peine olati. Là on a sagi mafuta la merveille ko jaba mo. Bilatela chini la po. Bilatela bien pas ni ça va 100 kilos. Faut ça les faut pas plus lo ba dio di wane si là. Zela. Bismillah. Encore des petits tongos. C'est quand le pelo mot ziki nambi mbisa mai na makemba. Kwanga pezali kamsolo na kwanga. Bisa mai ne bonga moi pilipili bele. Julia Bossano de London na jour grande sœur Marie Claire à Londres ba yaga ba lambela mo na mbisa mai mo ga propre pena. Sentir bena ba lié ba sepel muskuru na sepel na famille mama mona mo mo muke ayimba
bana oyo baya kimba sala mo ba clip koto ba nini na bango ko ato ba clip za bien il maka ndemo na place bango ba mais ce que oyebi problème na ngezani mbisa mai c'est bon na olia na chauffer ça malili te yokanga nazo solola na nga presete siko mbisa mai yango lokolo chaki pièce na kati ozo sala lo mona lia obendi nga na yebi na lia na kolia ozo welisa ko point susi na ngeza na ndako oyo na lia ngolo susi na nga na pale ko na lia ngolo oyebi a des fois er mona yaka na fungoli bilo na lete na kina olia libanda puna nini nga na ndako na ngai azo tika mbongo gu onga na nina lia moi ça zo pimela ngai ya mais ça ko bien na mbongo oyo nga na tiki mbongo salela nga plat préféré na nga ngulu wana tango zoka ngulu na makapo ezalaki bilia obsuto koli na na famille na biso zo lia blo msuti depuis na zoyo o mekisa nga na ngu wana suti donc sala nga bien te chaque fois elle msuna ke musala na l'équipe à Zéphirenzolo lokola azalaka organisé achaka soka lambi biloko eza na frigo masa nanga soka ye akemuna sona ki restaurant na ke olia pana eza bien te lelo zala mwasi lokola pe ba vivre fait eza nango kwa na bakangi ba shop na bango te na obina kokende kolia pa Zéphirin Louis sauté lelo na kokende kolia na restaurant te lelo nazana besoin mwasi nanga salela nga elubu ya bien elubu ya ngombe to ya makaku oyo komona kozala vite fait osalela nga osalele ngai mpo nazoboya amoni bino babasi oyo aboye nde bopengusaka mibali napengiso na nini non mpo nazoexplike yo baposa na nga ozokoka te ozotinda nga na libanda obende nazotinda na libanda te oyebi bien ke awa ngulu ekotaka te na autorisation ya nani autorisation motu te parce que nga nde naza a nalia bon kolo ndako akwesi ekoti à partir d'aujourd'hui kolo ndako akwesi makaku na ngulu ekoti ebandi kokota kolia mapemba la moko wana tokokana te nalobi na yo mpe makambo kitambala na yebisa yango chaque fois ogiste sikoyo yo ozala nani na ndako oyo nalobi na yo kitambala te ngulu ekoti kitambala te epuis fo tiango na motu na yo olongwe na église na bino okolandi nga na catholique petit oyebi yo oye kokutanga na bongwani donc nga bina ntango tozalaka bachaussé de londres bina sida milile ntango tozwa bina idéologie pa vie na biso kinkester moto azamani kiyantikidi bina ntango ekotaka osentir bina nongo bina azovibre yo okokanga yo te tika na explike po ntango mosu ntango omonaka keno nongo azefondo na se na do ozomona keno omaîtrisanga petit tala oye kokutanga basango bazwi bongo na nga batransforme yango na kibonzambe basango moto bakitisi nga peti na ngai tala babiso bino oyokaka oyo bamaître wine tout oyo balemabe oyo bamaître beta boma biso tosala na bango bafere bamwasa na nga mosu bakenda maître we ya mokuna de london oyokaka ngomba kilimanjaro sommet de sommet babiso tosala bamakambo na bamasina wana na bapeti aujourd'hui soki ngulu ekoti ata ozoyoka ngo na lobi te okokanga biloko no lelo okepa na bino explike mpo comprendre ke non ere moko boso binoko azoba no na ndenge akimia yo ozomona ke non babangaka yo mwa kibefu molai wana otya lokola mwana pharaon descenda bapharaon petit siko bolingaka nini bino bolingaka basalo bino na maboko mabenga koko na biso ayebisanga keno na maboko na biso na simbi motu makila lo maboko na nde omonaka eza eloko te eza olanda restriction na nga oyo nazolanda soki olandi yango te nde okomona na kozongisa molimo na bomona makambo makoko na biso ayebisanga osimbaka te songa na simbe ndenge ozaka
Nasir na yebi sur soko la longa. Bon, olamba moto olamba. Et puis na lobi na ko liambisa mayo lambi de lelo funa liam sunangu. Papa banda kasi to solo. Sunangu ye awa na yoki oyo koloba. Soki musunangu le ko tsa wate yo libanda na oluka moto bana ko accepter olamba na musunangu lo. C'est quoi? De Londres, eza nini de Londres? Résumé na conseil ou apesa ki biso na camarade no Louise Lane. Oza na France kuna. De Londres bosa nyango. Yo soki oyoka ki yango. Nga na yoka ki yango yango na sala ngeso to loba na nga me yo yebi nga mwasi na liaka. Na mkuze alobaka na yoni oyoka onga na zolo bate. Alobi na yoka. OK. Kolo yoka sala ya mona mkuse limo na misanga kendo koluka yango. Immédiat. Allez, ça aïe. Lengwa yebi ke na la. De longue pardon, je peux pas n'anger ça ni pas. Na ko to sama bo mama loba ko ko loba na ngai te no simba. Ti, osimba ka te na mwasi. Bima ke no sala. Ke sala mo ku sanga kanda bima ke sala. Na lingo simbo ti. De longue wana ka to solo. Na usala pardon. Ya zo ma lo ka te na. Na ba no go ka. Peut-être que c'est un problème. Yo, on va ça pour moi. Sœur Mélina. Oui. Entrez. Bonjour, prophète. Oh, bonjour ma sœur. Vanda. Merci. Seigneur, merci. Ndengo mimi mostari ndono katanda kwanza yenda kwa Seigneur. Nyonso tokosola bisiko Seigneur. Ezala se pona lokumuna. Prends contrôle du début à la fin. Il y a le solo notre Seigneur, que ton sang nous couvre. Dans le nom de Jésus, nous t'avons ainsi prié. Amen. Ma soeur, sango boni. Prophète, sango vraiment, sango ezaka ke so za bon moy. Amen. Mais ngande na ke lukupo nana makamo ezosala nga pasi vraiment na ngai na partager ngo na yo. Okwa yo za musali ya Nzambe, Nzamba oyeba opesa nga solution. Vraiment, ma sœur, là, on a eu besoin d'aller. Yesu a une solution et ma cambonioso. Oyo kanisi. O sambeli. O sengi nzambe. Nzambe ayibaka ngo avant. Pour azali omnipotent, omniscient. Ayibaka déjà ma cambonioso bien avant. Alors, na tango yo so tche likia déjà ki lo tele ko salema. O mona ya solo nzambe ko tshelo boko. Pondengo yawo. Il pas battu. Oui, déjà que le prophète t'a engolobé et au salut. Amen. Amen. Alors les alliés, ils t'ont bonné n'amour. Pasteur, prophète Nzambe, donc tobota mebele bande kwa basi. Nzamba sala so grâce biso ni ba bango so ba bali ngande mwana suka il faut na bala mikolo. Mais banda bakina ma bala ko bote zo yati. Bango nyonso babala, mais nde babala na bazana ba problème na foyer na bango parce que ba bota raté. C'est ko ngai pe a fiancé na ngaza na mbujimai il faut ya kwa balanga ngasko na boite naza na esengo me na okaka pasi moko est-ce que ngai pe na kobota to kawana pe kozaka yanga on a profité vraiment la grâce au Nzamba pesio na ya o sambela o kata balien nyoso aponga su na kena ngana libana nga na botamba mo prophète ndi problème na nga vraiment makasi ya moi. OK, na yoki likambo ya kobota te eza balien. Mais c'est une grâce pas na yo parce que okimi oyepa Nzambe. Eza grâce. Bible lobi l'homme prudent voit le mal est loin et akokima yango ako se cacher quoi devant la Bible qui est la parole de Dieu. La parole de Dieu c'est Jésus-Christ. Et je te dis que Dieu t'aime. Parce que ba oyo ba ki ke Bible lobi ke ba biangami bazali belé mais ba ponami o ba kokota na mabala ba bota baza muke baza mingi te ndenge ozana Nzamba ponyo déjà abenge po aponi donc ozana mabota na yo mais ça bloqué quelque part donc il faut mutu moko akoya po fungola mpa fungoli porte bana baba niko bima. Amen.
Que Dieu te bénisse. Amen. On va prier maintenant. Mais il y a un lien, il y a famille. Et bani la coco, bana tata mwasi bazui, bana noko bazui. Ti yo pozui. Donc c'est fort possible que yo pe au votate. Mais nous allons prier pour tout briser maintenant. Rakabaya kondo boro shekera. Père de grâce. J'apporte ta grâce maintenant. Seigneur, opère un miracle maintenant. Je brise tout esprit. Tout esprit. Je brise au nom de Jésus. Cet esprit. Agis maintenant. Agis maintenant. Je brise. Je brise. Je terrasse. Je paralyse tout esprit qui nous glorifie par le nom de Jésus-Christ. Sois anéanti maintenant. Sois consumé. Sois consumé. Sois consumé. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Tout esprit de stérilité. Tu es consumé maintenant. Tu es anéanti au nom de Jésus-Christ. Sois consumé. Sois consumé. Va dans les arides maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Nous te détruisons maintenant. Sois terrassé au nom de Jésus-Christ. Reçois maintenant l'onction. L'onction divine. L'onction divine. Sois maintenant. Sois maintenant. Accompagne ta soeur maintenant. Accompagne ta soeur maintenant. L'onction descend maintenant. Couvre ta soeur. Couvre ta soeur. Au nom de Jésus-Christ. Oh Seigneur, je te dis merci parce que tu m'as toujours exaucé. Merci parce que au brisé ba lien nyonso ya oye kanga mabota. Au brisé esprit de blocage aux akina mon Seigneur merci. Je la couvre avec ton sang Seigneur parce que toi tu es Dieu. Le sang de Jésus-Christ makila oezaku bikisa. Couvre maintenant. Couvre maintenant. Seigneur, agis parce que toi tu es Dieu. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Prophète, merci. Nous avons qui fait une action de grâce. Non. Ma soeur. Nous avons la conviction que nous avons brisé déjà. Amen. Balien, nous sommes mais Seigneur me dit quelque chose. Ah, ma soeur, la Bible dit, si tu crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Donc, toute ta famille, va bonner dans Zela na yo. Donc, ce qui est beau, famille na union sope, ma bandi, ma bote bandi, papa, comment ma bote bandi. Oso comprendre. Comment la banda babime bele, makele na lupang, makele na ndao partout. Comment angela. Ozui onction ya soup. Onction ya lengi. Que Dieu te bénisse. Amen. Ma soeur, dans Web Sayo, qu'on peut s'embon, c'est bien. Ngana ko chayo huile onction. Ils na libanda, huile. Mais il faut onction na kati aussi. Onction, pas extérieure, mais intérieure. Mais il n'y a pas de onction. Ils ont dit ça peut faire un carte prophète. Donc, il faut que ce qu'il faut maintenant. Parce que l'onction est une carte nangaï. Ils ont vendu des cartes nangaï. Il faut maintenant on a transmettre yo yango. Afin que fécondité directement et bande par la yo. Et famille tout. Basu libique. Ma soeur. Prophète. Nous voyons ça que Dieu t'aime. Amen. C'est une grâce de moi. Mais pour tout bande séance à prière na pesi. Mais pour la séance il y a onction. Il y a intérieur. Vraiment il y a tout bande mais prophète Natala qui peut côté na mona ba huile d'olive té na pona na on onction na ngai. Non, il y a une huile d'olive na les onction li banda, c'est-à-dire mais il y a quatre. Il y a quatre sur mon thème. Ça c'est le prophète. Le prophète est maintenant. Aïe. Prophète. Mais intérieur na extérieur, c'est que nazo comprendre te prophète nga ba terme wana ya basa nzambe ya mo elekela biso pe mon intérieur ezani ni extérieur nga na comprendre ngelo te.
Très bien. Ma soeur, Prophète. qui est un homme de Dieu, on va dire loin de Dieu. Tout ce qu'il possède, il a loin. Alors, maintenant, il y a l'onction interne, na l'onction externe. C'est-à-dire, il y a les bandes des mafuta ngana bocha. Mais est-ce qu'il y a quatre il faut qu'on mafuta musuna quatre oyo nzama cha na pai na ngai. En fait, oyo senga que na transmettre un pana yo. C'est ça nego briser oya quatre. Pasteur, bon c'est moi ça moi. Non comprends. Parce que je vais te dire une chose. Donc on a ça quoi. Au moins quand je parle de sémence, on est aux awana. Il faut transmettre les semences dans nango, onction dans nango. Il faut transmettre. C'est ça me négocier là que tant yo zuyango. Départ et bandi, comme moi la bande bandi. Famille no peut kango avec ma sœur. Prophète, vous yo amsali nzambe. Oui maman. Est-ce que c'est un coup? Mais oui que maman moi c'est dans ma tête. Bon, ngate prophète. Attends. Écoute, je te dis une chose. Léa a keneki depuis lundi. À vendredi. Parce que moi je ne veux pas que Léa Zanaka pas prière il y a dimanche. Vendredi à Osala. À cette Chine, il y a un sauve avec le bonheur. Donc Léa Zali, je suis seul. Prophète, c'est Kobo. Non. Ah oui, ça séance et travail. C'est tout ça dans un moussala. Il faut que je transmettre il va se mal. Et comme vous avez écobo, n'importe écobo spirituel. Écobo spirituel, ça va. Là, ils sont tamboula bien. Mais écobo, il y a tu vas sur la limité. Là, c'est très mauvais. Mais écobo spirituel, ils ont un salle et salle. Onction, transmission, donc c'est ça. Oh. Mina. Aïe, aïe, aïe. Nazana musala makasi ya kosala, nazana musala makasi ya kosala. Ma sœur, je te dis, tu es jolie. Ngana ko sepla au bali le mariage, papa ngana célébrer pipoin. Bon, les que maman prophète casse. Oh. Maman, tango maman a voyagé. Soki a caché. Directement na leki mais il azonga pas na bango parce que ceux qui leki vanda ils vont me déranger ma prière donc la sacrament soba. Non ah. Osoba. Tu sais que nous avons il faut baler, il faut pas nous bon un jour. Yo, non, première séance, tu viens, c'est pas grave. Nous avons le beaucoup de Nzambe tata natondi pour la commission tata Nzambe. Yo moto pesi biso mosala tozali kosala. Mosala koyemba ezali yo moto pesi biso. Mama Maria nazaka kati na yo. Ni connexion globale na bosala ka yote Mama Maria. Tala bilenge baze kokima banzela ya katoliki. Baze kokenda binzami, baze kokende wapi bati katoliki. Tata natondi yo zongisa bano na nzela. Na commission Osani Nzambe lelo lobby public biso seko okombo kombo ya tata pe ya mwana pe limo santu jori mwana oyo yo moto zaki na yeba noirite okukumisa kizito ngai na kumisi kolona ngai ngai na yembeli Nzambe wanga kolowa nze muone kungara kuna na katoliki babilenga mwinda bagoyimba banzemo banuarite ba kizito mama ile wenkimsa yo Papa, ils ont kokima te moni Nzambe azaka Nzambe moko to bondelaka ba église nyonso to kina to ina lukaka Nzambe se moko. Ata Bible lo bana biso ke zala ndumba ya mokili kasi ya molimo te. Ngaso leo na kina na église a réveil. Libota na nga mobima. Mama na nga o abota nga ya zaka na Londres. Mama Charlotte Pigeon. Abi na nga mwana. Biso to za bata catholique te. To za batu ya église de réveil. Yozoktika famille en église de réveil au na catholique moi na ngai salozonga bandeko na yo Merlin Malmal bango nyonso baza na église de réveil papa na ko buka mibeko te na sala obéissance na ba parents na ngando moneki na tika kibino na keneki na ngai tuna mama
nzambe asali moto nyonso na église na ye ezali te mama ou bien papa okende koloba to ya mama lobi boyo ngai awa ndako ezali na bana bato ebele bakende poto bana nanga mingi bakende poto hein mais ngai nakokoloba te mwana akende boyo te moto oyo nzambe asalela ye akosambela Nicole Delix aza na nani na ita Brésil na mboko nini ya poto ya musika ya kuna Canada aza na Canada Delix autao awa Nicole Delix auta na ndako oyo lelo aza na Canada kuna mama kosala masekite na ngwa nzambe zonga na katolika ezali maison mère ozalaki soko koyembisa bato nyonso bamama nyonso likolo soko mati okomona lokola mama Maria achirio loboko nzembo ngai bana kolingila yo kaka kanisaka kaka ngai nakumisi kolo na ngai ye ngai na yembeli nzambe wa ngai ye kolo wa bileko nzambe na ngai ye kizito anuarite mama zonga katoliki ezali maison mère mangombo ya mike tozosala oyo tozokosana wana eza makambo mpamba mama bingomba ya solo ezali katoliki oyo nakolobana yango wana ngai nazaka esengo mingi soki nakoyemba nzembo ya mama Maria ngai yo mwana wa mpo na nini nayembaka yango mpo mama Maria abimela ngai na ndoto tala mwana makambo mosusu nakokolobana te mais papa même si place nazali nayembela mpe kaka nzambe na continue kaka koyembela nzambe na tika na yaka na katoliki mama na ngai azopingisa mpe na église de réveil bato so nazoyemba papa na ye so onction ezokita bato bazolala na kuna mais oui oyo akobwakela babible akobwakela bino baveste mama biso mikomisa tomonani te ye lisusu mama alleluya boboto bondeko esengo bolingo bisanga biso misala malamu mama te mana nabo bon mikolo komona te papa nazali na ngai oyimi mwana oyo azala ya manuari nakima te ser nake mpe osangana na baninga mosu na église de réveil yaka mama na biso nga na te yo oyo na te ye koki yaka ya mama na ngai oui papa mokengeli nga mpe nakei kota frère na biso aza maladi frère Géry mobutu azobela nakei nano mpo toza bapriere azali ayali awa oui aza awa azobela tozoyede na bapriere mpo nzambe asala saba mama nga na te yo sango alobaka boye oyo azali na matoyo ya koyoka ayoka oyo azali matoyo ya kondima mpe andima mais sango asikasa ye sango edward aye sango ya ye mikolo mama soki otali ye na bote ya mobali akoteya makambo malamu église echange église biso ezali katolika ya liboso te oyo echange ok merci mama fanda ko mama yo okimi ngai boko yani papa ngambe bebi na église ebebi sango alobi ngai nakoma kolia pa na yo nalalaka epa na yo nakoma makangu na yo sango moto alobi boye sango alobi boye abi kutu yo mwasi na akufaka na sida waninga nazokangama na yo mwasi nanga akufa na sida sango aye alobi no makambo wana yo ozalaka mwasi nanga boyebaka ye mwasi nanga akufa na batuta na kamio te oyo ekomi mwasi nanga akufa na sida boye azali sango nganga nzambe sango alobi ye sango azali mosali ya nzambe ake koloba makambo ya famille na ngai libota na ngai sango ayebi ngai te basango baleka na kiti wana ezali ya ye te kiti wana avandi ezali ya sango te sango basango boli baleki ya kiti wana ye aya koloba makambo ya libota na ngai alobi mwasi na ngai akufaki na sida ye amonaki le prip sango na kososola ye soki bosali mpe nanongo église nazali moto mama Maria mena kotika mama Maria nasili mpe mama Maria nabi mama Maria limisa ngai nakende na ngai na église oyo ya bato mwindo oyo balobi ya bato mwindo mpona nini kobebisa boyami na ngai sango na eloko nasali ye ngai nasali sango nini ngai nafingi sango akokolobani makambo oyo alobi te sango mokonzi oyo nakote ebeya bana sango mokonzi lokola ye alati azali mpe kitoko te sango yango atambulaka mpe na moto azali na voiture te sango asala na ngai sango atuna mwana oyo mobali oyo Gigal Alain Gigal oyo azali awa na Londres soki na mboka na bino soki bobenga yango nini Angleterre ye asala na ngai ngai nakoluka ye sango nakoluka ye ngai na sango tokosamba mise bima ye tafumba mokuse balingi bakodia
kambongo basango bazo ya minene ye sangu bimba ta mata eloko ngani ngikate yango eloko sanga ngai pas ya mama telema na kufinga na keku na gris bokoka sango papa tomona ni nakoya kaka papa nano moni te sango asaka na ngai okoye muto asaka ngai kofinga sango te papa moyange bokoka ngai na biso papa catholique pe ezana gris te ezana kasote bakanga ngai sango ko luki gere ngai na ye basango balongwe bere ngamla longo ya bango luka kibia soko yebaka te basango nyonso bakende ngai yoyo mais ngai na okuta na monseigneur kena boboto c'est 3 jours 4 jours balongo ye te ngai te nasaka moto kende nasaka pe moto pema aluki ngai papa kena boboto aluki ngai kena boboto boboto mondeko ngai ko sango aluki ngai ngai na ye nasalani adiete na ndako ngai Labrine, naibisaki chéri, soki mwasi nanga kufi ba, nazochona ndako. akufata lobi ko. Nazochona ndako, sans problème. Menga nebaki te na ukutana nayo banaka. Wewe na zako bango pona benga yo. Benga yiba ndo tie na église so tout en chaka soupe. Wala nga mutema pesa na gena. Mutira ndo za rakote na za rakote na. Sopo. Mais en fait le monde ngena ebisoka moni kandi tuzabe batu baye batie ata kunde zana bakamara na mbeto fana bonda kumoko na surtout pour muto na olobela mingi penda domazi donc baye bakuta ta makambo abiso mibale ti melina pa ye bati posoka ye bien ngoye obota mambebeli betaki sala bien tioza musai na nzambe tanga l'église ndé nazala na l'église na lobana ngai ti na kipama mabatu ti ni prophète Bible lobby, l'homme prudent voit le mal de loin et l'évite directement pas bombama. Solo. Ngana koko panza santé naza mwana mukete oizaka moto azu mwasi lelo to lobby te. Ngana za mukolo nebike po ba 4e so ba 5e fois zo ya awa mais na lingi to d'abord ngana ko betla mutu solo te na beta pe solo te. Na to changer pe milier. Cette fois-ci parce que tu habites nani amoni biso nani akoko okengi de biso alandi biso na sima le prophète to bando kutana na Apocalypse 22 et pas ya bienvenue kamba et vous allez soki yo kombe ko komi kuna côté na réception na kotika message kuna pas bienvenue mo yebisa kaka non camarade de prophète dès ko komi ka la brine pa bazo peto chambre yo bengenga na sna commission le prophète ta ka batam ki ba bilobela surtout ba domaze so ba yoke ba yo sert en Christ yo to banga domaze oyebi na osenga na yo kaka la discrétion les prophètes ngato ko vana no même 10 ans muto ay baté pendant ces 10 ans tozana yo ngaza bilobela te prophète na banga ka yo ngaza nga bilobela te ni na vivana ba domaze bo ba yebi kutuma kam nga salate ba yebi makam na ngati mais na utay bata makam na ngati ne bazala wana ngaza biloba lo batin prophète yo bongo oyebaka Dabri. Prophète. Je t'aime. Ndé bonga ni la lelio soupe. Dans soupe penda kona wale na minicho. Soupe na mona na musika na kumona tebe. Esa nga bien. Soupe. Allez, je te laisse. Allez, Zoasaki. Où est le temps commanda kwa va ba mona kozonga. Ngape na kotika na sata taba inersi mana bimi. Eza bon. OK? OK, merci. N'a pas de transport déjà. Prophète, vraiment. Non, yebisa ba. Oui, natika ni lengi na yo soupe. Prophète, oui, au soupe on va la meli. On a mona musika mais la meli on a pemé soupe. Merci prophète, sakina. Allez, bye bye. Bye prophète. La fleur, tu déranges, je cause avec des... Dis, c'est quoi ça? Excusez papa, moi la vous déranger. Moi on t'a dérangé, ngana mino na bien, yibite église na mino bozaba yibito komba. Prophète no suis soi-disant prophète na Masasi. Aïe ko instruire na ndako. Frère, excusez. Excusez, vous êtes devant un homme de Dieu, il faut qu'on ait un langage. C'est pas question de instruire un homme de Dieu. On a été papa. Eh bien, aïe, on a 47 hectares
na bakongo kuna fana sala makamba pétrole avec Bijou Biavanga Banque mondiale opération bien contrôlée c'est lui qui boutique naka bouti ndeko no masasa ye non mon frère pétrole les en retard tout ça la copa diamant alors diamant on la vrai diamant ayenga mabilangi bon na yebite so muluba ou asa muyombe na yebite ayenga milangi alors pasteur bimisa mutu na yo soki te yom to kambra place na ye est-ce que vous quittez mon sapin papa? C'est mon droit na quitter te pour aller souka mbongo pelé Ton droit dans ma maison. Quelle impolitesse, monsieur. Ah bon? Frère. Donc l'air mutu na yibi mbongo nanga impolitesse ezakite. Papa mutu na été, c'est moi yibaki papa. Non, non. Au monde qui était. Vous savez, c'est la poli même Nani Beko. Yes. Même Nani Beko, bazolo banabiso, le fraction individuelle. C'est ça. OK. Yanga na 5 millions. O 5 ya yo. Na yo ozala kati. Yo nem dosani mibeko na yo. Alors, soki bosolola ki na prophète Masasi, makamna bido maniama, yo mbala liboso yaka, je crois chérie mutuna epsaka yo, ayaka ko tosala ne ba faire na boyaka. C'est le frère en question. Na boyaka ko sala na ba cop wana. Na epsaka yo, vrai cop nanga, c'est évangéliser. Ya comme ma bana na nzamba bazana ko bunga ko zonga sa bona nzela. Et non, il y a aussi la cop la bino o wana non. Donc nga. Ce n'est pas mon problème mon frère. Yo sali cop na masasi. Bona yena bango awa na yena fe mutu le dano aya ko la ndambo. Tango bo pesa na kina yo, bo pesa na ki yo na masasi ba diama wana. J'étais là moi. Na kuteke l'église na yo. Okuteke l'église na kai. Tango uteke pai na yo pour l'église na ngam na benga ki yo. Na yeke no beto ça va faire quoi église na ça église qui faut ça va faire affaire temba na mbongo. Église ça qu'est-ce que cela signifie? Ce n'est pas ce que vous avez une grande église, cela signifie que n'est pas ce que vous avez mais mbongo na nge mona ni te mbongo na nga. Mon frère, on soit film. Oui, bah voilà les mon Dieu, vous en kebo yo kusonga na mbiri. Église ça ngeza na bakidité. Tu exagères. Ni papa, toujours tu vas pas l'église. Papa, et n'oublie pas que na ila bon sabino. Yo bon sabiso nani? En quoi? O ça Bible le fait na Bible la moye l'église. Tu as pas mas non, tu m'as dit que ça buso bebele boye. Ah, na ça busoba. Busoba. Et pas tous des busoba. Busoba na bon. Nanda kuno mo sino na bana na. Yo alobaki nanga, c'est un frère. C'est un frère. Tu t'es donné langage. L'église d'Abino. L'église d'Abino, vous priez ou vous faites des affaires là-bas? Monsieur l'église à comment? Allez, vous savez que vous avez la communauté, c'est ça? Église à Nini. Pour la Inga Moussa, madame. Enfin, ah bon? Papa, tu as un Bible à Tchepembe. Même c'est pas un bail à la chose. Papa, tu as fait une fois Nini. Mon frère, encore une fois, si je t'ai dit ce que tu fais là, aux actes, tu as mon sablé sur Nzambé. Ah bon? Oui. Je t'ai dit. Papa, qui est parce qu'il est écrit, oh, il y a ça pour ça que nous sommes dans ça me rend bien sur quoi? Ah, tu es bangeling, il est pas content que bien. Mais quel est le message? Cela ne me concerne pas, mon frère. Ok? Papa, tu as Papa, qui est là? Au moins, il a bien boy. Là, il y a 10 roues. Il y a 30 roues. 10 c'est moins. Il y a 30 roues. Papa, qui est là? Ok, je suis d'accord avec toi. Donc, je crois qu'il y a un peu de temps. Mukabula masasi butongi ndako na mbongo nanga. Papa za munoko surtout maman, fimbo ali bongo. Ya baba. Yo no, papa on est là, mettez la fimbo pour appeler ta sous ko bakaka ba. Na kagi porte comme ça yo ça la téléphone bega diru na yo et puis tu verras la suite. Non, ça va libanda, tout ça na ndenga libanda. Libanda au côté. Sors pas. Non, mon frère, tout ça na ndenga libanda. Non, tu ne sors pas. Incroyable. Elle est incroyable. Mais qu'est-ce que tu crois? Et puis Sonia Oyawa, madame Azoya. Papa, c'est quoi la mode qui est noire parce que bien qu'on est cabine. Madame le Yossi. Songa madame le Yossi. Limité, film beaucoup de Bible. Papa, dis-le que il y a la Bible, on va voir comme ça. Dis-le que madame non ça. Ma belle pas quitter beaucoup. Quoi? Voilà ça passer le bon. Non, on n'a pas Bible. On est là papa. Non. 2 minutes. Appelle-moi la police. Comment la conteneur a payé sa commande? C'est mon ndoto. Donc il y a pas madame. C'est madame. C'est madame Nagaya. Madame Nagaya. Ah non, laisse. C'est un escroc. Tu vois maintenant?
bato na sortir à l'église namona nini Mais Batulanga, c'est Dieu qui m'a confié ces gens-là. mpona ngako otikali yo mona église wana ye mwa sumu Vraiment. tozongi na kati Pourquoi m'humilier comme ça? mpona ngai komona masasi o 4 saisons nemona mutu te na église wana nenamona mutu te fino ou bien nga ou bien bango. Ce n'est pas mon église, l'église appartient au Seigneur. Ce n'est pas mon église. Je reviens me 2 minutes. Pourquoi tout ça, Seigneur? Mais pourquoi tout ça? Toujours le prophète Massassi, toujours le prophète Massassi. Mon Dieu, j'en ai marre, j'en ai marre. Madame Mango, aza souple malgré mon nez, on a passé là, ça va. C'est fini. Programme Lelo. Roger Mayemba. Na Roger Ndossi Mao, na zala mangona 17h, 18h, 20h na zala na Seli Masamba Babijou. Donc na kokuta na bango on a toujours programme de ngezake. Non, il faut maintenant à Londres passer l'église. Parce qu'on a zulinga ke faut ngana fongo la cellule na ndenge na ngana Londres. Eza occasion moko pe ya bien lokwa Didi Lunga pas na Londres azo yo moko yebi déjà la carte à Londres déjà calé na bato ba na carte à Londres déjà Bengalité Didi Lunga Bengalité Abengité ngai Bengalité te ndona okekuta na isiko ça il faut ah mais ojo a sepi ka déjà na kini ce n'est pas bien te na lobela ye comme ça abenga yo eza pe elo moko bien tout ça église na Londres ozomona lupango déjà na okiso so bali batekisa hein batekisa tikolo baboyi biso tokokisa mombo tosomba mokare bato ba mauvais on peut mettre sur telle soloté li soloté ngana moni commissionnaire ya non pas pasteur un des prophètes bali bateka moni avec des soupçons ngapana siko ngana ngi biso tokokisa mbongo tosomba ngoma ya biso tobuki oyo automatique étage obi ke soto sombi awa tokosa pe église biso mukana kati na panga kasi yango nziko mati ngana ndo sala mwana tala tout so to Chine tanzo ke ne Chine pas ozo ya mbongo bouger de société Maman n'a pas ça on est en guanat. J'avais de souffrir au fond de la mission. N'a pas ta monnaie comme ça pour son le pain. Il me sent nous. Non, ça n'est Maman vous a yo. On s'est invité maman vous a yo. Yeah. Il s'en encourage ma sœur. On encourage ma casse. Maman n'a pas ma bonne ça va enveloppe on a juste mon na ça comme inventaire. Eh, tu connais maman ça va. C'est un programme ya journée. Programme ya journée les années. Moi no funa bengana a. Non. Miriam. Non. Te yaso di funa bengana mais de na obi mboy. So na zongi boy. Miriam na ba valise na iloko linko le moment pas lo nzemisiete. Na ndako na ngati. OK. Écoute-les. Te ko na yo balaki ngati. So ngale bina le na bota après une semaine ko bota na ngana so bota. Mais pourquoi na inko bota te? Pour ma ba faire na nga ninga pe to solo la to yokana. Chérie na ini ko yokola kanga. Miriam azaleki na yo. Même asali mabele lozi mukumba. Tout la ligne malembe parce que autrement on a zawana so brutalisé azana esprit comme salam ala air so mona li salama be iko ngana liti na lito kubo na zemi série mais to gene na malembe mali to koyeba mbalo et tangelore na so mbalo zemi Miriam ngamba sa takani pa na so tuta mama ye mo morgue mbala makupanda bazokanga makala kasi loko yango na linga banda ne ko beta yezo mi beta akobimisa mobali akosa koza na liboma ni yema za normal akosa kabiso yeso le tema ça c'est normal un peu de temps tikilanga temps na landele malembe mais soki na kanga ka petit wana wa salier na éviter de to sukila ni wa ko bengana na mte tikile temps to vana na to yeba la longue. Bon, na délégation peut aussi Londres, Constant Kola was en Londres. Constant Kola. Ah, y est pas ça. Nazo que nakuta na bango, le groupe de biso mama pasteur. Et puis on dit makanga te maintenant on sape msala nzambe. Oui, on dit makanga te chérie. Ah, on dit na sala ke lokote. OK, ngana nazo que na organiser ba amen. Teresa. Ba makanga te. Tala matama. Obi kasa ba. Y est pas ça que nous Teresa. Non. Ba ukila ngam, boki ba ukila ngazua. Tangi na chauffeur ba on église. Yoka Teresa bazali ko futela na lupango ya ba pasteur Fino. Bazali ko futela kuna. Pasteur Fino sikoyo ndenga monika na banyongo bango bazali na monte ndia kangi Teresa pa chana ndako. Ezaki ni bu. Afana ndenga banyongo. Abana ite. Yango yachaka lo makasi. Dubai que la ngazua. Bamba yo. Bamba no chauffeur. Angoma la sina ke voice tana ozonga. Ba ko santine. Chérie, on doit dire aussi point. Wo busika Teresa tellement tempo.
aza matama to nayebaka te ngai na mobali na ye couple mpe simbaka te yebango ezosimba te mobali azobi mwana moke mobali asoki mwana to mibali mpe nzoto mike bongana nazwa ye soki nzambe ayebaka fa eza ndeko papa se fio mibali andela nakoza bango non jamais bébé ozwa mbongo esipesa miya mpo ana mbelu te na mosumu na ozonga mwangita bonne journée. Merci chérie. Obumakanga, Léo Obumakanga. Ah, on a commission, ah, ni apoué. Bonjour. Bonjour, papa Pasteur. Ça va? Ça va bien, Pasteur. On a mon bozo bima boye. Te ngaka mona bimi ya zandako. Ah, prophète Azali. Prophète Azali. OK, oui. Naketa basi mo église ka baza malade benga. Babina ya bonna ke bondela pona banga. Ah, basi on a vu ça. Ah, basi on a vu ça. Nzamba tambola na yo alors. Merci papa, merci papa. Na sepeli ko mona ole yota biso lelo. Merci mingi. Merci beaucoup. Oh, bonjour, pasteur. Bonjour. Qui mes amis? Oui, qui m'est Merci. Le kumoke mo masanjo lizo me pa inayo. Sala nzambe kat na biso. Na tango to kolekisa na présence na yo, kombo na Yesu. Amen. Amen. Bon, mais kokoma nanga na kutena mande na porte azobima déjà. Ake azana ba démarche moko ya ko sala. Yana ba mo ba uti Londres fo mona bango. Tango akena nukuna. Va servir quelque chose ou me Ah non, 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 ça va, ça va, ça va. Parce qu'avant Naya, la Koutani peut. Vous avez un frère JC Mwanda. Oui, un caméraman. Tout ça qui est lobby na pokwa. Tu yokana ki lelo na tongo. Ayapona ningaki ke ba mama tomba ke na convention na bango. Oui. To yende akende ko filmer. Convention doit avec engagement na zo ki en privé quoi mais ici yo na ki yenda ke ko filmer ngo vraiment convention parce que kota ina ye abino pasteur na keta la Jean fils parce que tout bon c'est matériel le prophète et surtout tout ça là pour couvrir manifestation ba maman nabi c'est un garçon sérieux non à comment sérieux ah bon comment sérieux même si on travailler à cause avance muso azo après vraiment comment bien avec azaki liboso na mwamba matata kolanda zote ba nyongote même ba 100 francs fois landa ka mais siko comment bien pendant c'est bon prophète je n'ai pas vraiment assez de temps nalinga juste na mona yo pour un petit entretien au salanga na yo je crois prophète toza na église ou tozo kamba. C'est vraiment une charge lourde que le Seigneur nous a confiée. C'est que tu as peur de rien. Kende ko kanisa non malam kotala, soki lelo président de la République aza ko banga ba dérapage ça les maza ko landela musala mboka bien. Pour éviter que ça charge ba peuple a pona qui est pour kamba bato. De même ba députés nationaux et ça là ba baza na chambre haute na sénat et ça là ba baza na parlement ceux bazo respecter musala na bango parce que ça charge aux populations confiées qui bango mais biso tout ça différent na bango nous sommes des ministres de Dieu. Un ministre de Dieu vale plus qu'un ministre et un gouvernement. Plus que même un président de la République. Parce que nous sommes des représentants de Dieu ici bas. Donc, nous devons vraiment assumer notre responsabilité. Bien aimé, les Kambonga na eto soana yo mon frère. Parce que la Bible dit, deux valent mieux qu'un. Parce que ceux qui m'ont quasi malili, ou yazana monta kotombo la moninga.
na ye komona yo toswa na yo suite ya makambo ya mike mike eza koleka papa na ngai la fois passée toyambaki frère moko na église ayaki mpona bafaire apriaka quelque part ayaki mpona bafaire yo nde moto yaka koyebisanga tozalaka na réunion le frère là bokontinua koswana baproposition na ye nga nalingaka te botikala koswana ye nayebi te soki na niveau nini bokomaki nango na baengagement est-ce que peux-tu me dire niveau nini boza nango lelo yo na ye mon prophète? Oui, pasteur. Tant que soleil na monsieur on a, on bazali batu ya combat église ya combat. Aïb singa pour azan hectare moko munene côté ya après campus kuna. Denga ki to sala ba faire moko na parce que kota inga ngana dans encourager une église. Moi je lui dis que oyo to nga ki to sala na ye o to luka ba sala ngoma ba pétrole so ba nini ngana na moni ke za malamu te. Alors ngana zaki na marché moko ya ba diamant moko na zwaki na proposer ye marchango andimi. Ya le binang non natika yo te me token directement na za muto ko soma sur place pour na zo pourcentage na ye. Toke sur place. Moutonga le bibo bozo ndambo mbongo musubo yo zo après. Alors je ne pouvais pas maintenant na la pourcentage na ye pese mbala moko. Il dit mais c'est Gianni. Oui. Moi je me suis dit non, il faut aser la deuxième tranche derrière le pourcentage na ye. C'est ce qu'on a fait. Et pasteur na webiso ke ngana vina nga ko finila muninga kwanga te. Na nga muto afina kwanga na ye moko ngana finila muninga te. Et la deuxième tranche nazo mbongo, mais c'est Gianni a qui se présenter kuna 1 heure avant ngana koma kono et zala kinde jama na ye azombongo. Alors na moni abimi mujibi ou farceur je ne sais pas nena ko traiter c'est quoi donc et puis ça qui discussion donc ngana bête ko devant mbongo wana. Ngata je suis homme de Dieu na ko bête Gianni parce que bon tout ça quand même homme de Dieu. C'est comme ça bon na moni que azamut na ko collaborer les sociétés to rompre na directement. Merci. Avant cela, l'instrument musical moko ebutaki poto ezalaki bato basanganaki batindaki yango. Notre frère tozaki ko prier na ye pas mal papi malungu o mobali ya sœur Sylvie Luyangisu. Ye sœur Beya Luindula na frère Nabiso Lola Muntu. Ba instrument basangisaka batindaka batina ba instrument moko bona kishasa mutu a recevoir ba biloko wana yo mais l'église tout mona ngote ba instrument les abi pasteur dossier instrument na moni ebando ko série mana to ba Romia Luyundula nde mutu abenga kana téléphone ayisinga makama instrument wana. Alors moi je me suis dit ngana lingaki topia nande kuna biso pasteur Boni yende akwa pe ko zongo pe alvire nango pana yo menga tukani kama instrument na yo kyangu kaka mais ndenge sema oyo basalili pona instrument elekla en tout cas na comprendre mais logo nazo yeba kaka ke na landaka na chance mbundande na sentende na landaka eza wapi ba guitare mbunda na sentende eza wapi na zo kango pete mais na landela kango ba yibisanga keza na chance pare kufuta somo kwa $200 suki to zwa mais na mona te je n'ai pas compris ndenge bon na mona ka prophète s'il vous plaît tango kendaka boma oui OK ko dédouaner biloko mo ezala biloko ni n'est-ce pas instrument non prophète wana biloko madame oui homme de Dieu na kosa yote en tout cas na kosa yote mais nani a pensé qui communiquer l'église que cette fois-ci ba musicien na biso za tranquille to za na instrument na biso moko ndenge na keboma na zonga instrument oui na lobaki yango kaka mais na bomba na zoka instrument te biloko madame nde na s'il vous plaît homme de Dieu avec beaucoup de respect que je vous dois soyons sérieux to bongisa eloko na nzambe papa il est écrit que nul ne peut servir deux maîtres car il haïra un autre et aimera l'autre. Yozo servir batumi balé eux les affaires et nzambe. Maintenant dans monde à diamant OK qu'on a sambata mutabat milang. Au moment où je te parle, nous sommes à deux. Ce qui n'a pas été madame Nanda ou n'engana zoto qui n'est quelque part. Papa, est-ce que vous avez que type pour aller Nanda Kunanga? Gianni?
Bon, nakobeta Jani sikoyo. Pas de problème. Nakokanga ye, nakangi na tape ye sikoyo na tape. Je t'encourage à Bible, kobeta nakotsa ye. Bible quelque part. Nazokanga Merci. Jani na tape na déboussele ye, nako récupérer Bible. Nazonga makama Je pose un respect en tant que pasteur titulaire na yo. Yako kita muketa onazoloba. Nakiti yo. Merci. Alors, monsieur wana en question yebaka azotambola na 4 unités. Azotambola fac na la police na pire na banamura pour te chercher. Ah! Et puis bazana 5 jeeps. O bazo lukayo. O pese ke badiama milangi. Yonde mutokende côté la agence yo o pese ke badiama milangi. Ça il faut le reconnaître. Homme de Dieu, la fois passée, je t'ai dit que église, ce n'est pas une caverne de voleurs. Ne permets pas à ta femme ya koya kote kabilo kwa na sona mama te na sona mingi na yo. Olingite. Maintenant, nous sommes vraiment salis na quartier parce que batunyon sokaka ah l'église wana oh yezo ya ko beta fimbu ndeza ka église na bino. Église oyo yezo ko panza ndeza ka église na bino. Nous sommes salis na quartier. Hein? Où en sommes-nous, hommes de Dieu? Toyeki pour évangéliser ou pour vendre dans l'église? Aux prédicateurs, papa, s'il vous plaît. Aux prédicateurs. Et comment bate ibazala mouké? Parce que on va juger sévèrement. Mais quand nous prêchons et quand nous montons dans la chair pour prêcher, bien nommé, il faut comprendre que tu as commencé l'aventure. Nous avons un sérieux problème avec Dieu. Tu as permis à ta femme, il y a côté d'une église, je ne peux jamais te percer pour que le monde à moi, sinon on a semana gangela. Non, c'est une femme mariée, il faut dans les cas par mobile naïe. Naïe si on banambala. Pardon, pasteur. Oui. C'est quoi? C'est quoi? Un instant. Léa, nabi zonga vitawa. Todo sambwe wapona ba commerce na usaka na kati église. Nabi zonga wazanga bonga na sambwe, na sambwe. Likola ba nyongo na usaka uteka bila église. Combien de fois na pekisa yo? Non mais titulaire za nyawa ngana sikona sambwe. Non, est-ce ngam na so uteka bila église. Non, yebsa passer. Passer non yoka yemo ka yebsa yo. Non. Mais yoka kasi yemo ka yebsa yo. Na yaki koswana yo. Et non à moi sinayo. Non nabino mbala suka. Ete na banyongola ni wana tika ngo zongo sutu tika kaka po sito sambo disa kotoyo. Ngana ko basu na bite na ko basu. OK. Non passé ne c'est pour atika commerce banyongo. Ce n'est pas sérieux. Ngana zolo banayo obengelinga moi sinayo. Pour ça ni pasteur. Homme de Dieu. Prophète. Soki mera yoki yango. Soki ya yoki mando bo yolo binanga. Soki ya yoki yango. Akutomboka nanga mabe. Quoi? Et après? Non, mal à l'aise dans quoi? Bon. Merci mon frère. Je prends congé. J'ai fait tout, papa, j'ai fait tout. Tu fais tout, bien sûr. Tu fais tout, mais ce que tu fais là, et ça bien t'es. Et ça bien t'es, tout ça qu'on encadre milimo ya bateau. Papa, il faut que ça soit exemplaire. Hein? Pourquoi vous offrez que c'est l'ingomba dans Zambé? Ah, c'est la raison pour laquelle le frère Patrice a chanté. Je cherchais l'église, je l'ai trouvé dans le monde, et le monde dans l'église. C'est ça. C'est pourquoi le pasteur, homme de Dieu, sali dans Nzela, ceux qui m'ont dit que le pasteur aventurier. Tu te fais un lourd ravisseur. Papa, il est écrit que personne ne sépare ce que Dieu a uni. Je ne peux jamais te dire que Kabwana moi Sinayo. Ça, non et non et non, je ne le dirai pas. Aucun jour dans la routine de Kabwana moi Sinayo, quel que soit le problème. Au moins, il y a la révélation de Zambie. Bon, on a bête, il y a quelqu'un qui a bête. Pas ça, tu comme ça, aventure. Mais c'est à moi que tu demandes la permission pour la bête à moi Sinayo. Tant que bête à Gabambala, vous souvenez où il y a Salaka, où il y a Salaka Panayo. Vous avez permission pas. Mais on a exécuté un cas spécial. Papa, Nakei. Là, il y a un bête quand il faut un bête cas spécial pour passer à ce plat. Moi, ça passer à ce l'église, c'est plat. Un bête, un déposé, un vimba comme un robot pour l'église, c'est plat. Total na Yemen.
avec Koko Bilani tozana ye moko patron ya ma patron tokoloba mingi otala komune Ams Trésor Ndongala Ams Trésor l'homme qui révèle les images Ams Trésor Kangen salelanga ngulu na yo tika ngai moko te koluka na bomoto lakisa ngai banzela na yo monisanga boboto na yo salelanga ngolu na yo otika ngai te kolo nabeleli kombo na yo Yesu salelanga ngolu na yo salelanga ngolu na yo kotika ngai te kolo nabeleli kombo na yo Yesu salelanga ngolu na yo Esobe. Oh. Bi. Mon bina ko zabilo ko nzoka yo moko tana kata carton. Sawa. Oni sasa. Nakumi sasa. Nakumi sasa. Nasema mkumbuni. 21 jours. C'est vrai. 21 jours. 21 jours. 21 jours. Oh non, la zoom. Matati. Ah, Masati. Ah, Masati. 21 jours. 21 jours. Ah, mais oye ndenge ni na carton, oye ndenge ni. Menga ina ngabo eponta na yuki 21 jours. Na linga kina yanti na mako na biloko nanga. Likola kilonza yake mke na lubinga mako pena kuta na kati. Likola 21 jours atana ina carton na ukufa na ngaite. Acha nakufi. Nakufi te. Ah! Donc 21 jours net. Les lions de Juda. Les lions de Juda. Kisasa. Donc ngana muni leo na poto nangu. Na muni leo na kisasa nangu. 21 jours ya pamba na kumia. Biloko nanga na kumia. Muta hivi nga iloko azalte. Les lions de Juda. J'ai conscient en fait. J'ai conscient. Salelanga. Mobimba nazui elokote matanga ye mama matanga ye bolingo ata 40e jour ekoki ekosilaka te na bolingo ebongi ozala konzo na chance mingi ye ntango eza nano c'est pas trop tard bolingo kolinga te yozala monganga nanga pe mamo La brune. La brune en Bernani. Oui, oui. Oui, qui bien au calme, ma kenza au limba ndeza. Bon ma petite depuis na hotel mapa. Non ça non moi qui non ça ma limba limba, mais ça insiste. Hotel mali coloquer ce moment maki mapa bon oui. Hein? Na yo limba makasi. Nabia, osons à société. Non, on si côté taka na qui lobby. Bana qui lobby na pour na on a le na pour. Osons à pourquoi? Non, on a pour amba. C'est des génies bon ça la wenti. Hein, pour on a déplacé mon quai, c'est mon qui ça la wenti. Non, c'est ça oui. So si ka na assiste ça des gens comme na qui ça oui. Non, t'as la main qui sont maman pas. Bon, on a tous ces restaurants dans son maki. Fais ça, apesi ngate apesi yote. Tuna ina bana bana za mo because tuna ina bana mo na nambali. Nala tabela mara tuna. E bon ya tembo ngwapi? Happy what? Bana upendi baza, okay? Kamuna déjà c'est déplacé. Tuna ye abima okima ke fanela kwa ke betisi ba ba kendo na ke tuna ina spa. Siko kam lokuna. Non, moi on peut comment les années bien tabana moi. Quel lo azala pour moi. Vous bandez batinda ki ma ki zone sur le tambo te ayeka tiki ma. Azala bon ke beta biteno na bitala ipa na baona.
Moi, ça va bien. Papa va obima na tongo ba conférence yo na te ba conférence ole suba zo conférence ba likamba mo la prière ngana otikala ngamo kumoni ya ozonga ta oyebini ye autant mpila asaini abenga kinga bitanga bilo a bien ye na keta na boutique yo to kisu non yo to keso nga pe na yo pesa nga oh non ça mbongo papa pesa nga mbongo isenga na zombo na sumba bilo na mike mike na bilamba to ke na opesa za nonde mo mabe koma bebo anzo kende be ozano bilo no liaka yo mo bilo ya liwe be tonga yaki mo aka bilo na pesa na bossa ni koto mo tonto vane ndok mo bit mo le kaki ana bonjour Fanny. Oh, il y a qui? Oh, que Dieu te bénisse. Bénisse aussi. Oh. La fleur. Papa, comment vous posez? Ah, ok. Non, déjà. Vraiment. Pour ça, réunion à la jeunesse, il faut être là. Maintenant, il faut pas préparer le protocole. Le protocole, c'est la tête dans cette église. Non, non, qui paye tout ça, qui ok, prophète, faut tout ça là. Oh, mon monsieur, son côté, il est mort. Mbala liboso ye, wa. Tu places le pasteur là qui va vendre. Nena ko longo là. Mutazate papa. Biso to vendre l'église, to to formation. Mutalibo ma ko tape. Ake banal. Atana marteau na itela marteau. Nena ko simba ya ko l'église. Mame. Alors. Papa panzalo ça. Ngalo bakilo kwa papa nani Emmanuel Otinga pas benga ngalo ben nga kyoye. On a baki faut ka tous en service à poto. Et ça bien. Donc on va parler de ça et on a papa Zali. Bon, pour en fait nga kena. OK, merci beaucoup. La fleur. Lobby na ya. Ba 7h. Ba 7h to se musa après to kei. Ça va. Na zelo. Bye. Lobby yondo sa bongo mona bo vandi sino nga pamba ko vandi nga pamba. Eh, to sa musa après to kei. Ah, pamba bongo mona. Za matinal. Bye. Alors, la fleur. Pasteur Azali? Te, pasteur Azali. Maman pasteur Azali. Maman pas Azali, babi maki. Nazala nga mote, écoute, fandi mutaki na tongo to vanda ki en zogi nesiko. Aïe. La fleur, est-ce que vous avez besoin de kitoko? Vous avez beauté à soupe. Merci pasteur. Est-ce que vous avez besoin de kitoko? Ah, pasteur bon. Bat balubana bango mo balubana bango ngati joli. Ndi mara c'est arabe. Ah voilà. Bon est-ce que ça la tour na nambudi umuna fleuve ngezoleka. Et kabula braza na kisasa. Te prophète. Ah, oh ya vous en retard. Yo comment kuna? Oh. Est-ce que ça comme na kinkole? Na yo kaka. O vande oza komona mopepo ezota na likolo ya nzambe ezokitela yo taya ozoto ba vitamine mopepo pas ozoto vitamine ozoto pas ba mauvais esprit oza kokima il y a une délivrance comme ça on va pas il y a bien délivrance ezozoyo na mopepo nzambe kaka mbisa uti na fleuve sans discussion akufina ndenga lisumu te bakangeka pa baina moto tu balexi na mesa paya au kam 5 sur 5 soup. Prophète, pas ça la babis, mais ça la isumu. Pas ça sumu. Ah, ndeli. Mtane mbisi. Allez, toi ça la tout maman mukeko. Eh, ce que tu lié, tu qui place à couper ma topé maman mukela pour aller aux ça. Prophète wala moyeza te. Ah mais ni papa zalité maman zate. En tout cas, ils ont pour transmission d'onction. Ngani na za homme de Dieu na prophète na ko transmettre yo onction ndenge za wana. Isali nini soki tokolala na biso tongo na ekuzongisa yo te prophète nga nayebi bongo te balakisanga bongo te ke nabimaka na bato nabima bongo nazonga lobi na tongo en tout cas moi te oh non mais bayebi ki prophète amemi yo to nga nalobi ka tokende na délivrance mo quelque part temps eleki en plus natike mpe na ndako en tout cas moi eza to moi teke na suki sifanika donc moi nabima ta libanda parfait des êtres en tout cas mais tokokanga mata samedi olanda nga samedi na bengo place moko rejoindre nga en fait où ça bon point usani eh yeso ndo banzoloba na olando bien mukie mais attention non vraiment ça bien fait oh intention mais moto qui no laxa imbudi o mais moto laxa maloko laxa kinkole donc intention ça bien te en fait ça bien te solo ya okende yo mo lobi okie tolali na biso tozongi lobi na tongo yo mo trouvons te que ça normal te vous êtes serviteur de Dieu te prophète ya solo nayebi te ndenge yozozwelango mais c'est juste ezaka mpona kotransmettre yo onction moko boye naza nango ekota yo mpe un jour yo mpe okomi mpe koprophétise nazomona eloko ya mapesa wana te nga nayebi mambo baku pastoral
depuis le prophète eza bakota bacour olandeli yango ntongo aussi ça va concentrer bino onction de bapasteur mosusu bapesa yango oyo ya biso mibale en tout cas prophète tika ko pardon ya solo pardon te omoni oyebi nga na tiaka motema nga na tiaka motema soki tokangami na yo oyebi te mokonzo sepelesanga mokolo mosusu ko vraiment prophète tika omoni olobi ebele nalandi olobi ebele prophète bino bote ya biso te papa bozote ya biso biloba nzambe et en plus ngandi naza mwana na yo lelo yawo bandi makambo ndeti ya odrage nga omonte ke eza bien te en plus ata bongo te bino boza basala nzambe oza marié mpe boye nake kobima na yo ona eza malédiction mpo na nga sikoyo ndeni oyo bandi koloba na nga makambo ndenge wana olingaka ngai osalaka nga boyeboye en tout cas pasteur nde aza na ndako wana papa na nga te yanga bongo te ma fille olobi mais pasteur ozolo baza papa na yo te baza papa ya boti yo te yo baadopte yo koadopte oyo le problème soki nga na bimi na yo meme naza papa bongo okokufa yo so yoka kolinga papa alinga mwana kufa eza lisumu et puis moi je te dis oza mwana moke moi je peux beaucoup t'apprendre omo ndenge nalobi na yo nameki natala kaka est-ce que parole de Dieu vende carte na yo ou pas? Parce que nous testons des gens comme ça. Nous testons la kaka. Est-ce qu'il est le côté? Tu es côté. Et ça teste kaka. Mais si on a mon que parole vende, c'est tout. C'est bien le mingi zawan. En fait, na yo kio. Mais na regretter c'est un peu passé. Donc le gars na za nga mwana ya papa finoté, ba doptanga. Yango yo sala nga bongo. Qui te dit na sala yo bongo? Te yango yo sala nga bongo. Non, awa na cadre que na lingi yo. C'est un petit problème. Prophétique na nous ou bien papa ndem te biso sala nga bongo bien deni. Qui non? Te si c'est comme ça. Te na oyi sa papa comme ça na longwa nga pe na ndako na tie na nga mbala. Na regretter nga na oyi sango. Non, ne faut pas dire ça. Tala. Na ila que moi otata moi 50 mon pour na aider yo. Na oyi sango papa na regretter ça nga passe. Na regretter prophète. Non, viens, ma fille. Viens. Tu dois t'as $50. Aïe. La fleur, ma fille. Moi, les abonnés. Qui m'y a, hein? Via makambo zo kakuna ya lingomba ezo sepesa biso te biso za ba exemplaire to ba mama pasteur donc biso nde mutu foto tonga église wana biso mosko to komo bebisa to komo panza yango mama le ata yo moko vraiment yo ma prophète mobimba na kati église pantalon ba tour kaka tango prédication yengi ko banda okoto bima to te bana miki bazo ya nini vraiment ta yo mama le bongisa non elateli na yo zala exemplaire devant bandimio bazo ya sika mwana na moke alataki na église topekisa to bitende zolata mama awa eza lingomba bamibali bazali bapasteur bazali apesa exemple na yo bopekisanga mponi mama le alataka bongo ama prophète mama bongisa elateli maputa na biso pa eza nango moins cher oso maputa non otongi yo moko okendaka bavoyage mama en tout cas ils ont honoré Nzambe te la telina bongi sango na et puis ba va et vient na kati église bongo nga na sepe nango te tout ça la conversation sur ba maman il faut que biso ba premier so que hôtel non OK quand ba pantalon na église abatu et bongate maman et bongate papa ma ça c'est ça mo sai mon na Nzambe yo mo c'est to na sima na il faut un exemplaire de boso mo bali na yo ya solo penza Mama Léa, ndo moni présence na biso awa, eza te ke toyini yo to tozo sepela na makamno te, eza bongo te. Donc eza ka ke toyebi yo bien. Donc batu bazo murmurer na église likola mwasi mosala Nzambe, eza malamu te. Batu bakomi ko interpréter ngo mabe, mama prophète abalusi église komi wendi. Koteka ba marchandise, ozo soinisa basi ya batu. Nazana témoignage ya mwasi ya frère Albert Matoud. Aye ko lukanga bi modèle mama le ya lobela ki likambo ya ba bijoux et puis yo moko muto força ki. Ezalaka te makambo ezalaka te. Église ebongwani mutu nyonso soki aye boko yamba mutu na bino esika jamais ko sala 2 mois. Soko landika ko verfier ezanini mama le ya.
ezalaka te mama na ngai tozonga no moke na liloba epuis marache de na kati yo te ata jésus moko na temple na ndako ya papa na ye abetaka bato filme mpo bakomisa kolo kwa zando asepelaka te asepelaka nango te mama okendaki évangélisation na famille moko boye babenganaki mama toujours mpo na bizaleli na yo balobi so bato bayeko biso boye balingi yo tolobi mopanzi te totongi te me toye pano mpo oza ndeko na biso oza ser na biso ozoye biso mpe omilalisi na yo mama Léa ondie kuta ozokano biso te do nyonso tolobi kaka pamba te nayebi soki naza na besoin mbongo na nga te toyokana montant wana te toyokana ibongo te nalingi baproblème te oyoki nde naza bazofinga nga likolo na bino likola biloko na nga moko nazoteka na kati église bato bakomi yokelanga motema mabe babandi koya kofinga nga te koloba nga teke male ekitisa motema mbongo na nga nalingi lelo nango tina mirema ya oza mbongo na nga lelo etali nga te so oya suna église te eza problème na nga te nga naza nde na besoin mbongo na nga baya kofinga nga likolo na bino ko bino bolingi kofutanga banyongo te ça va ça mirema ye nazotinda ye ok nauti voyage na ye lobi undi kotia osalelanga réunion nayebi mina kasi bokotanga moyinga azalaki ta uti voyage ya ye bonjour nakuti yaka nano miyam yaka nano yaka nano nalobi ya banda lobi nazotuna yo yebisanga zemi oza nango ya nani nazotuna yo yebisanga zemi oza nango ya nani yebisanga zemi oza zemi mwa malamu bo abimaka na ye te afandaka na ndako zemi male atuna malamu te zemi yango mpe ya nani miyam nazotuna yo te bandeko miyam olingi nasimana nzoto yebisanga bapesi bazotuna awa zemi ya nani oza nango yebisanga ndi boutunanga bino to bozala bazemi na bino nga atunanga bino nzambe na ngai yo materese botela no likambo zemi oza nango ya nani zemi oza nango ya nani zemi oza nango ya nani nzambe na ngai natika ye mama mwana mwasika aza mwana moke bandelo bezoba na nga ayebi moto apesi ezemi ye ayebi te yo miriam materesa mwana na ndakati ya ndako zemi ya nani miriam namoni nano na makambo ya mibali te zemi azwi yango wapi lobi nakitisaki motema natuni nano na ndenge akimia nyonso donc nauti nanga voyage na nga naye na baproblème koto ye zemi naye baproblème mosusu ezolanda nga bino oza kolobela ngai bosalinga bakangi na bino oyo nga nateka biloko na église oyo nga nakimisa bato na église oyo nga nasaka banyonso bakima na église bandaka nyonso to nga nakimisaka materesa oleki bolobi nanga mabe oleki mpona répondre bino nazokoya nde nde kitoko makasi ya kokanga kokrie boye ta sikoyo mwana na biso tozani awa ozwi leki no na bomwana oyebi ata koencadre ete sikoyo baobiso baamontona na lingomba kuna koencadre bango ndenge nini mama na nga neti ngaka naza na mwana te bana nyonso tu papa tinda mwana poto mais la fleur oyo nafanda na ne na ndako bato oyebakake mwanaaozofinangaki nga nabotaka te mais oui boyenda ndako na nga oyakolobangaki nga nabotaka te so nzobota te eza problème na yo obenga te okana nga na masasi soki yo bota otabana na yo bolakisa eza problème na nga te oyenda ndako na okoti na yambi bino bien apres olobangaki no oyo bota oyo eza na bana encadrement yo so encadra nani bino nde boza moso encadre yo zango sa passe titere yesanga moto encadre na kati église kuna tala boluke nango baproblème te ma teresa hd naboyi baproblème na bino na ndako nango boya kotiola nga te naboyi boya kotiola nga so bino bobota oza bobota ndonga na pekisa bino te mais wi nga na pekisa bino te ndenge bato basongolaka mabe boye te tosoli mabende biso na yo toza boye tona programme okeko te na convention sikoyo nde toyokana te bomalia tokendango ndenge nini tinga na vanda bonase biso nokenaza mposa oteya mwa mobali na nga teka nzambe mona ateka mobali na nga teya ofoka nga te bonzambe ayokoyoka losambo na biso nakombebisa programme na nga voyage mpo na bino te bolongolanga mais ozosala ozopasola bible napasola bible nani moto epasoli te ekopasuka
Maléa. L'insécurité solo la ndena mobali na ye. Mobali akoki comprendre. Mais mobali mo spa ndenge moko te. Il fallait tout banda na mobali. Aliboko tuki na biso. Eh, akomi ya bakando oto teli banda. Est-ce que comme mobali zalaki a? Eh, pardon. Panguza biso linanga namona ngolu na yo. Bonjour pasteur. Bonjour. Ozozela moto. Pasteur, nayebi mpa na yo mpona koyawa délivrance wana. Ah bon. Na kati moto aza te? Nakuti porteur okangama nayebi kine eza naopusi ofungama te. Zela atya moto ka mopanzi. Panguza biso linanga namona ngolu na yo. Baba, ikosi amakosi, wakuwakusi, yelele baba, kosi amakosi, ukamufame wangu, yelele baba, nabeleli yo nkolo na ngai papa na ngai nazuwa ngolu liboso na yo. Frère, combo les sous nani na bosani? Frère maintenance. Maintenance. Mais frère, la fois passée, il fallait boire sur là. Moninga yakiawa, au salut de délivrance, et Dieu l'a délivré. Pourquoi on y a quitté? Parce que nous avons un péché, il y a un monde qui a quitté. Bon, c'est quoi vous a poussé na nini pour y aller sur le cabisso? Pasteur, ils ont passé. Si vous moninga na liboso na mosali na Nzambe, eza po nami yebi nani nazalaki. Les messages. Allô? Oui. Je suis dans l'église. À l'église, oui, oui. Maman, soit balandanga na l'église, soit bazelanga na ndako, mais je crois dans ozonga ndako après 2 heures du temps. Naza pour 2 heures seulement. Merci maman, merci. Ok, ça va, à tout à l'heure. Ah, excusez frère. Ouais, pasteur. Ils ont passé comme on a place na outil. Na kokuma liboso na obe prophète. Oza mosali na Nzambe. Oza moto Nzamba tinzi po kamba biso tozaka ta kobunga. Donc pasteur naza mokufi po place na outil na miyeba kité pasteur. Nazalaki na monde ya possession pasteur na yeba kité nazalaki wapi. Dernièrement on a trouvé na camarade na ngana so wana osaki délivrance sila. Dès qu'il n'était pour nazaki na choté na kambanza mais est-ce que tout Nzamba beti porte kata motema na ngai. Na ko yeba sikani nazalaki wapi nazalaki utiliser na banani pasteur isa parce que banyoso pasteur il vient ndeko sala donc nous senti na boko na yo osenga na pardon était pas Nzambe so on a na place au papi mpena tata na ngai Seigneur ne komona changement ya camarade na ngai sila ndi na komona mona na Nzambe ke Nzamba changer ka mutu akoza mutu na kokoso moko bende kotungisa molimo na ye a changer son na mutu ya malamu mutu ya o aza rempli na Saint-Esprit. Et ça passe pasteur. Mais quand on sait na pas te pa Nzambe. Soka ko tanga su penepe na ye pasteur. Eza ko kate po eza ko tema pasteur. Ça va frère, ça va. Ça va. Ça va jeune homme. Son ko ebake. Oto sala ke ça. OK, calme-toi. Le problème c'est quoi? Nous allons t'aider. Une chose est vraie que moi, je suis rien. Je ne suis qu'un simple canal pour Nzamba utiliser pour Nabino. Nous au service de l'Éternel. Et nous, tous les serviteurs de Dieu que vous connaissez, nous ne sommes que des canaux
que Dieu a utilisé pour la délivrance na bino, pour la communion pour la bino. Et alors, yo moko lokolo sosoli, lokolo moni o nyo se leka ke pa ndeko na yo sila. Je crois c'est premièrement, donc je peux dire que c'est la première délivrance parce que première délivrance c'est la conscience. Donc naza sur zoka o comprendre bien ma kamnazo ebisayo. Alors mon frère, tango sosoli nalingi na faire voir yo loko moko, tango nzambe akelaka moto alobaka akelaka mobali pona mobali te, akelaka ne mobali moto liboso. Vous avez un malam, moi c'est pour la mobile. C'est pourquoi dans le livre à Corinthiens, 1 Corinthiens Bible Zolobake, en fait l'homme n'a pas été créé pour la femme, mais la femme a été créée pour l'homme. C'est pourquoi comme on a moins de possibilités de lobby, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Hein? Donc qu'elle est et qu'elle aide mon kobo aide les zaka moi si aide mobile les zaka moninga mobilité mon frère pour vivre avec des hommes. Ce n'est pas ici qu'on va prier. Lève-toi mon frère. Je ne suis qu'un instrument. Tellement mon frère. Ah, calme-toi. Ah, ça va, calme-toi. La brune, toi, na moi. Toi, na septembre. Toi, na août. Tu comme déjà. Oh, Bella. Bando telemaki na ba question. Hein? Tu quand la pardon, na ndena sana mama ngi belé tout ça pardon. Non les cantines. Hein? Non tu nous dis tu nous participer à tête. La brune participe à ta somme ninga tu nous sommes comme nous sommes nous donnons c'est ça oté. Yo binoza hôtel pa na calendrier kuna ozo tuna muto ala les alaka. Tu nous en de kunangate. La brune est-ce que na 14e jour pe mutoko kangama o raté non peut-être? Hein? C'est au Melina. Qu'est-ce que tu tunanga? Na obangi sing, oiki na bangi. Obangi ni munga ko tunote. Est-ce que tu peux pas la peine à zemi à Kenny Penandel? Et ça non le tête hein? Hey! Kobanga, Obi, ba question de tunanga ya liboso na otuninga. Na 14e jour pe mtakangama. Wana kuna yebiso nanu hein? Wana ratakati, wana ezaki ndingu. Mama moko. Jami bale otuninga o babalaka, soki mo babalaka pe na zemi. Omoni ko bana zemi, o bana zemi, soki mo bali o apesa ki o zemi, wana ye moko mtatia ki ango. Wana nde au bala. Soki ezala ngo ya bato ko boya na ye. Puis bando telemaki a calendrier misapi, eza nini o? Te oyi mite, mwana mi wana ko, nde mutati omoni aye abi mama ba boy bate. Ko biso to ba grande fille, donc assez moi ba perturbation mon boss. Ko zo tuna nga na expliquer nga puisque ele kelinga. Yo nde ne ko tuna mo amona mke photo salisa. Iso oyi makambute. Fuka yo na tuna zo boya. Ko tuna na onde na moni o serme, neze ya robanga hein. Moi na voisinité. Do azapa. Abimaki. Bongo ko sakana na ko te. Yebiso ko sakana ngai te. Moi mon bozo tamusa ngai, obina ngana ke zero place bo na moni ote. Na zero place bo na moni ote. Eza ni nango. Pardon. Na za ko sa na lo bakutu mingi te, na bebisa peta na ngati yebisa ngaka. Yo expliquer nga eza ni. Expliquer eza ni. Nini? Te, prophète okosana. Yaka okozwa charge à zeminao. Ozokosa na prophète. Ngai ndozo katela nga pareil. Zela. Total.
bato nyonso bakenda na église mutu na mutu aza na motema na ye me tokotala ngai te nga te nini susu nini yango yo te nini nde maze wapi nga te me yo te nini osali nini labwi melina bokekokena veni ka église bokekotala mamu nasali profete na bino na kati ye bilamba na pasole bilamba na fingeno na miso bandimi babala ya mobimba eza te soko obima na mosala ya nzambe nde fo ridiculize bo na miso ya bana osala bon poani maina edanga kuna etelanga no na kangele yo so lekante mpone babadati bamwa yone 19 yoni nango eza soloti yoni nango na kati ya ndako mina ngaza zemi ngai yo za zemi bino boyebi kenga bima na profete boyebi yango mutu te kwanza te mutu akama pele ndaki somisomo te kokangela mpe mutu mokokangela na yebi te ke profete amarie oke zozema homme marié yo wana nani zela yo fanda baprofesi le bane kokwea bambongo nazela kotika biso kolia bwana kolia yo kutu komeka yo mwasa mutu bumbashi komeka lobana nga te nabi est ce que bokoyede nga te nde naza ana Congo nakoki mpe kobengela mutu basoda babengi nga basoda babengi mutu basoda pata poto batindi nakangi ezala nango te wana ozoma motema no nde eza moto bamalika malembe monde oza mpe eza soni mosali na nzambe okomi na zemi na ye bilo moponi bilo aboyema yaya isoni eza soni mingi opesenga conseil te kwa eza vi na o mama na ndo banga na koloba taka yo ndo za no shosho na yo lobe ko mina ba problème o boyebo ya ndo tela ka yo mokoti kata petali ote ndi boni bo edoko kangila pe mutu moja za leki no awa nini moni soni na ezio te osema mba soni so yebiti ngolo osali moni ngani eza nga jamais na vie na ndi nzambe na kobima na mosai na nzambe muti na ndo talo muti tidi abando ya na ndako muni na ndo ofanda nyeti ndo ozana ko mutabila do mazin eza soni mutu ateya biso papa ya biso molimo komi na zemi naye soni yaya mwasa bilaki leo si atapata prophète na farceur yo comprendre vraiment biloko osala na esukele mabe yo mwa malamu ozanga muna ngana amutu mabe makambo sali donc ye vraiment amutu moko o mérité pardon te o sali il faut songele sukele mabe mama na osukisa ngai na osute yo peza pete wonu lobani farceur eza atenga moko semi eza pe ana ate yo te non ngalo ke ça passer et puis ngalo ko lakisa nga na bino boye ngati yo ba kono ke la fie yo mobana minna yo solo baloba asa mobana ngazali ata sa mbani na yo akosa inga pe asa inga ba bêtise ndima ete biloko ya sana manam menina ngam no se mbani nga uta mbusima azoko bala nga asinga tinga se msiko menina ozobi ko bino wa ba mabe mikoza mwa mabe ngana zobe to lisolo ke ngana zobe mana prophète nga lingaki ye mo mutebi ngana ke kuna sanga délivrance na bise ke la famille na biso wana balia babota te abi na ngapo ba bise balia ko ke dai ono awa ndako mena uvana te na fa te ngam na futa ndako ko la sangani ngam na futa ngo enda kuno menga futa na futa ngo na ko ke sia yo ke nya ndako après le yanga après le ya yo ngani mabala na bino etalinga te mais zemi oko aulukela nga solution te yo nde okolongola menga na kobota yo kasi na ndako ngani nabo na kobota po après le yanga na bien tokotala na beti tokotala na yo na prophète na olakisa bino na ke papa pasteur ngaka na ke papa pasteur ko ngati nga banga ja ja te pour que c'est te mama pe na ketala c'est bon benga na ke papa pasteur na balukelo makama prophète ko maro makama to sura tala na tape na ke ça passe banda na vanda ana kitiko banda a calendrier misabika ngate mobali na ngai ezalaka ya mobali na ngai prophète na maki isu kokse bikomani ni c'est là dans la chaîne rabla osaka na ngate de maziko kasita yo pe ngol lexa boni boye comment ne ça mobali na c'est prophète on lui sente bili nzambe baba so sonye prophète chérie kaka na bingo chérie obi depuis jour wana obi na okokola la terre na mona ka image mukolo wana chérie non bazate domaze na la brune babimi biso moto mi et puis le obanga domaze c'est que olingi nga to lingi ekoleka nga
Je t'aime beaucoup. En tout cas, pasteur, c'est bon moi kalibala no bala no ngaka nga lingi na ngayo. Na yebisio na bozela mwasi na ngades dès kazo kufa ba na zozo. Kufa mukolo nini Te azana maladi ya kibeka. Ai le ya ono azana maladi ya kibeka. Nga lingi pe boya do mazeta ka nga lingi na nga za jalouse pasteur oui nga nina zakana nga mbanda te. Londe to zanga na Oh, c'est Melna. Bonjour frère. Bonjour, bon. Bien. Là où t'as la vie? Ça bien. Ça bien? Mais non calme. Bon, mutunde sanga passe. Net no ta moi bono ka passe ma case. Bon. Ça bien. On ça va bien? Je suis comme tout passe tout quand on a auto prier. Mais c'est na prière qui déjà na prière mingi. Mutunde sanga passe parce que lobi na butu mo bimana la like na ça ba prière ya wana. Et puis, si vous tout ça, nos prières. Nous sommes convaincus que nous avons prière. Nzambe atala motema mutu. Atala mututi. Hein? Bon, ça va problème exactement non paiement na lembi. Na prière qui butu mo makasi frère Nzambe robeni ngate singa ba biloko ebele kutu na yo ça passe même pour l'église. Ce qu'il faut na la na paiement pour nazwa temps partager mon abasali na Nzambe na lembi makasi. Femme ya kende ka to kuta na intercession na église ko kende ka, hein? Bon, une sœur Domazé. Sœur Domazé, la sœur la belle. Babimaki. Babimaki. Babimaki, bah oui. Sœur, pourquoi ça va t'amener là? Frère, des problèmes tous en boîte. Na sokolité banda tongo, muto to kanga ma tata li tanga moko nanda ko ezati. So na zaki ta 50 francs mais puis osomba mai ngapi na oza ba. Quel madame. Tu es en église. Madame Zamba Pambolo hein. Merci. Amen. C'est quand il va tomber bien té. Ah, bah qui ne bon c'est le côté. C'est le côté. Quand on va tomber. Quand on va tomber. Non, non, yo, non, ben mais tu vois qui ne bon me sauter banga banga. Hein? Si on connaît les hommes, qu'on le pina ya. Ah, isso não é tu que não sou cara desse ilu. Não, o bangani lá, não, mas o banga, o cagapo. Ça fait déjà combien de mots il y a été. Elle a pris. Bon, les mots sont mélangés de néa. Ça me bien tel quoi. Au lingi de to lingité parce que cousin a besoin de mon ayo. Papa Didier m'avocat. À Paris, à l'ingénieur mon ayo. Mais au sein de moi, t'es belle zoyate. Cousin, oui, et Christian. Et Christian. Le bon zoyate. Oliba bomanga. Bomanga pas de biso ya Christian. Bah bon monde ni c'est ngala c'est que bien na solo la na yo na bi ngai dans un besoin n'a pas la bino. On s'est présenté par parents na yo. Nous autres nous refusé. Dis ya Christian mon ezana. Oui obo mon kuna na mo ko ona kende ba gauche droite ezati. Ngana boya kana ngandi na zati na bondo bengsa na nda kunona boya kana ngajuwa na yo mo bengsa uzo kanga ngana lali awa siko ndi na za kundi na za na mo ngono ni no ye bisoteli na za mi chona na zimi. Useka. Zema wande ya nani? Zema nani? Zemi na weza zema na ya yote. Nabia. Est-ce que président c'est écoute ça zemi? Koloba mwana te. Te kolo ya kisa yoka koloba makamona te moni ya fobe ba osana kinga bwa e koma otoboka. Na yebisi obongo ya kese tikoloba bongo. Uzo comme ça. Na okamuso te na oloba ona yeli awa ndena za awa na la zemi na yo. O se kangai. Na lobia jour en ça protéger. Oyebi bien ça protéger tina suka. Ala brain. Ngamona batu kuna ebi na mamba mibali tini na za na sambela na nga nzembi so ni église. O pesa so ni église. Mwana nga nzambi. Uzo kanta bien, uzo loba, uzo kanta. Ina ndimi vwande baloba kaya solo. Mibali pena ba vantre pena nga pena vaina nga unyeza na yeba na mama mibali tena sambela na ndi na za banda jour liboso bengisa nga nda ona yeso nga sambela na ndi na za. Est-ce qu'on a comme les amis comme wanga na est-ce que ça la vraiment?
nakoloba kuti ebele te konde naza ya Christian lukelanga solution usoto okoti kuna chambre no bimisi mbongo pesi ngai nabi mbongo na opesa kini pas d'hôtel jouer ngasa protéger oui donc protéger te tika non na benda ko ngo mwana boy na ngai Christian na boy nana zemi na yo ngo se sanga ba joni ngo se sanga ni ta moni na yebe ka isuka boy elong no pe mwana na kaka na boy elong ne mwana na kaka singo sana ngo banda kala eza ba jeni na yo akwa mibali ba bana banda ku bango moko boy 6 pe te ngo mune za ko neza lukela ngambongo lukela ngambongo lukela ngambongo mama ngo mona nani olingo mona na yuma moto longa makamba ya religion ngai naza yankepe so landia parce que naza quinois okomisu quinois ah bon na boy na oyoka te ya Christian na binga protéger molinga neza na okeso ta basoda boyo ah difeke pour la bike ne so ko sali so sali ozopina ba courage bozo no boyo ti mwana mwana batu zemi bozo melo on doit boto ba courage makasi boy ate nga te zemi nga te zemi nga tunga te na mbanga no basoda ba robeta we no za basoda ba okango ba osalo mabe nga bela ni za o pesa nga mbongo ya naza prière no za na tambola likoso tambola na mapelo ka batanyata yo neza basoda ba osalo mabe ndo za je suis prêt atasiko na kubeta yo na kubeta yo sosi ngabe misiba longa mo sise bita na upesa pe mbongo ta tala zoba soda ba ya